Mbote na baimboka banso baiboko landa biso na itando ya 50 na tombeli bino penza bolandi manaka na biso malamu boye bate manaka maito timola ka bongo makambo maike me mateli bongo molimo me mateli bozanda batu awa na ekolo pe na molongo mobimba molelo to bongo na mboka Jean-Pierre Mazolo Avatar za bongo moko ya ba molimo to pe mokambi ya molimo awa ekolo Congo démocratique kasi tambola ka bongo pe na bikolo bike bwa molongo na yende to kolobela bongo na mali kambo pifo ya molimo motupe pouvoir de l'esprit le poto lokola bai le poto batalisaka kasi ya moko banda penda manaka na biso totimola tozali bongo na maye tokoki bongo kotalisa na baibanso bandaka bongo manaka totimola pe makambo ya mboka Jean-Pierre Mazolo Avatar oya botuni mituna bino bike ba bakozala bongo na mituna mitano ya botuni mboka Jean-Pierre Mazolo Avatar na botalisi makambo maiki me mateli bongo molimo to pe biblia soko asi bongo ko yanola te mbano ezali bongo okoleka bongo kojwa nzela ya singa mondelo babengi bongo lokole to pe telefone ezali bongo ya marque Galaxy phone pe okoleka bongo lisusu kozwa mutuka moko ya bololenge ya Jeep oyo bayimboka baleka bongo kotambola nango kasi na mituna miesoki osi bongo asili koyanola yo na mituna mitano to pe minei to pe babale osili kaka kolonga lokola balongi banso nde okoleka bongo penza kojwa ba mbano ya bino kasi azali bongo kaka an ekolo te akendaka bongo pe na bikolo ba payanda kisa na ekolo Congo Brazzaville wa pepa asilaka bongo penza kojwa ba mbano bike pe biloko bike bibisilaki bongo kotombola yo mambi matali molimo awa wakati ekolo Congo démocratique mboka mbote mama mbote yosi na balandi nyonso na tonjo botondi ya kondima mbela na biso yetando ya 50 mama likambo na biso ezali bongo to kolobela mpifo ya molimo nini okoki kotalisa na baimboka banso bakolanda biso pouvoir de l'esprit nde ezali nini loka bailo poto batalisi. Merci beaucoup. Toujours na bandaka na partie oyo na Bible balobi na les livres ya Osée chapitre 4 verset 6 la Bible dit Nzamba alors yalobi mon peuple périt par manque ya connaissance parce que mutu ayebi koma babongisaka ndaku babongisaka motuka mais moto ayebi nanu te boni molimo na ye fonctionnaka yango wana alors na émission eye tokomeka ko ale sala effort ya kolobela pouvoir boni oyo ebatami na kati ya moto oyo moto asalelaka yango te matodo mingi kasi ko bongo ko limbola baimboka na lombango penza bayeba pifo ya molimo ezali ni yambo ya botu mutuna misusu. OK, merci. Premièrement esengeli d'abord koyeba que non moto azalaka moto te moto azande nzambe afandi na kati ya moto. La Bible dit na commencement tango yo nzambe asali moto na mabele azwaki pema na ye na le hébreu moa na pema babengaka ngo ruach na leur pema elakisi pe molimo veut dire que nzambe azwaki molimo na ye akotisi yango na kati ya nini moto oyo azalaki ya argile veut dire soki nzambe azali tout puissant moto azali pe tout puissant soki nzambe azali immortel molimo moto pe ezali immortel mais sikoyo boni moto akoki osala pona ya manifester pouvoir wana ya kibonzambo oyo ezali na kati na ye yango nde oyo tokomeka kolobela matodo mingi mboka Jean-Pierre Mazolo Avatar sika kondima to pe foi o baimboka batalisaka kokoto ya lifanasa nde ezali nini. Merci beaucoup. D'abord ce qui alors moto ya robina nous foi ni ya la kisi nini moto nzali spirituel makasi te ya koloba foi alors ezali kaka le fait ya ko croire na eloko anda isalama non foi alors ezali programme mobimba oyo alors moto sengeli ya landela foi même ezali na ba chambre foi ezali na ba niveau ba matisaka foi bakitisaka pe alors foi nakoki ko expliquer foi eza na 4 degrés na kati ya molimo moto foi égale à esprit mais esprit wana ezali na 4 degrés ezali na degré oyo tobengi degré ya gouffre ezali na degré oyo tobengi degré ya nefesh gouffre ruach nefesh neshama ezali na 4 degrés
degré ya gouffre elakisi nini motu nyonso oyo andimaka te ke miracle ezalaka motu nyonso oyo azalaka na ye na le doute concernant nyonso tellement que univers ezali mental veut dire nyonso oyo toale kanisaka yango wana esengeli ekomela biso nyonso oyo biso alors toale fixaka yango wana ekomaka réalité motu nyonso oyo azali na badoute akroyaka alors na eloko te motu wana d'office akomaka imperméable na bamiracle to mpe na surnaturel. C'est pourquoi le nom de Jésus, avant l'heure, il y a ça, le miracle, il faut vérifier ceux qui moto azali na degré nini ya condiment. Donc, condiment. Degré à gouffre, ezali degré moko animal. Veut dire, pour na mutuwana, et loko ezali réel, ezali yo amonaka. Abosa ni te ke l'oxygène, ba monaka yango te mais ezalaka réel. Ceux qui ezangi sengeli baluka ngo pour na bali, ça yo ngo alors na le bonbon. Degré à gouffre, ezali degré yo mutakuyi kwa le mona miracle te. Ezali si qu'on a le deuxième degré, ba dengango degré ya rouage. Toujours le cas la kata foi. Donc foi ezali ko la bâtiment, mais ezali la ba chambre. Degré ya rouage, ezali degré ya ba chercheur. Degré ya ba philosophe. Degré ya ba journaliste. Degré ya bato e ba mi tunaka ba question. Philosophie, tout à l'heure que le philosophie ezali inné. Ezali eloko yote kaka yotanga ki na ali classe. Mutu nyoso ya tout à l'heure ezali philosophe. Alors, mutu yo azali ko le poser ba question nini mbatami sima ya forme. Yo dele ya oyo nazomona. Est-ce que c'est na eloko moko te comment alors moi na sanze salaka ya accidenté. Veut dire que ezali na intelligence moko te contrôler ngo. Alors, mutu wana plus alors ya ko bandaka ko ali poser ba les questions. Ba question yememaka mutu na recherche. Recherche yememaka mutu na illumination. Illumination ya wana connaissance. Connaissance yememaka mutu na pouvoir. Pouvoir yememaka mutu na vide ya l'esprit y après aller intégrer divinité. Alors mutu yo a commis déjà na degré à rouage a koki au monde ba les miracles. Il y a vivre les miracles maintenant il y a 50%. Ils allaient le la biso nyonso tous allaient aller chercher parce que mutute a atteindre degré suprême il y a les vérités. Si maintenant il y a les degrés wana si batali si moi mboka babi mayo koloba ozali na buku o landelaka yango otanga ka to pesa likaka makamba molimo o kolonzamba akopesa. Vous allez savoir prochainement tango yo na koya na émission ce qu'alors na bosanité poser ngai question boni koyoka banzete boni koyoka banyama tokangi boni ko ali mwali pepe tozongeli na mabele biso etai kondima alors na zongi wana simanango ezali na 3e degré yo babengi degré ya nefesh. D'abord degré ya watch ezali degré ba fidèle ya ba chercheur mais na kati ya recherche na ye akoki pe ko aller trouver nzambe. Il n'y a pas wana ezali ko na degré ya nefesh. Degré ya nefesh ezali degré oyo mutu ale atteindre niveau nyonso amona ki mutu asala ki anga koki osala mo. Nyonso yo alors ya le yoka ki ono Moïse asala ki wabinga pe donc degré on ezali degré ya ba photocopie. L'essentiel na mona mama Glove que non ya bimi premier na classe. Abinga pe na kokoma. Ezali ba degré ya kokopie. Degré na tomonya na Bible na ndeko na biso ya apôtre Pierre. Pierre azalaki plus âgé que Jésus. À mon jamais côté alors ba comment na le Torah donc ba livre ancien parce que na époque na banda ki conseil na kaka ba livre ancien ya Moïse Torah côté oyo ba lobaka que non nini Moïse atamola na mai ayoka ngote pas même Abraham pas même Élie. Mais nakata buatu Yesu babosana ki Yesu bano bakei batiki ngai abandi okima mbangu likolo mai Yesu zaki na corps te akotaki na niveau ya corps mosusu transmutation mo salimaki si bango corps na yeye komaki illuminé ora na yeye komaki ongenga yejo na kopesa pe enseignement comment leur quoi aller créer nini dimension corps na yo yebimisa lumière ezali déjà na ba délivrance ya misus na sala bato nini bato miso bango comme bimaminga bon
parenthèse. Nakangi parenthèse. Sikoyo Pierre amoni mutazali otambola na mai. Bale apoto ba mesala ki na Yesu ba reconnaître ki Yesu te. Babi wana zabulu. Yesu pe azali na bango babi awa to kofi. Mutana bien sali na Yesu. Pierre lobi soki ezayo Yesu. Loba na ngana tambola. Na otambola. Niyo se pasaka na cerveau. Pierre atambolaki na mai te tango ataki lokolo na mai. Pierre atambolaki na mai parce que akwaraki soki kaka Yesu azali na liloba ya bomoi. Alobi na yeke tambola na mai. Ya tambola na mai liquide ekomaki solide. Akomi otambola na mai mais likambo salemaki. Wana ezali nini 3e degré. Tango Pierre akomi opposer question mais ngai nazaka pécheur. Comment alors nazali ozinda na mai te? Fini ezali ozinda te likambo ezali. Ba question. Wana sikoyo ezongisi na 2e degré ya alors tobengi i degré ya rouage. La Bible dit Pierre akomi ko alezinda. Balobi te ki azinda ki mbala moko. Degré bandi okita yakomi na 2e degré. Ondima na bandi ko kita. Alors soki alors yakoma kaka na gouffre alingaki achola. Tango yakomi na le gouffre albi Yesu bikisa ngai. Jésus a prié la qui est assis à l'eau douter. Et Seigneur koyeba foi ezara na lipasa nango. Nzamba sala nyoso dede. Univers eza mental. Nyoso yozo banga. D'abord la Bible dit tout est possible à celui qui croit. Nyoso yozo banga yeko se réaliser. Nyoso yozali ko aleli ki ape ceux qui ont nourrir en bien yeko se réaliser. Nyoso yozo banga. Parce que Moutazali programme, Moutazali face à tableau moko ya vide ba pesi crayon crée comment oyo olingi. Okomi ba kobanga. La Bible dit même quelque part ba be oyo nazo banga yango wana. Alors on a leur degré à nefesh. Ezali degré oyo mutamoni ka boye ya copier. Jésus a dit ba apôtre ba sala ba miracle le kolaye. Asala ki ba miracle le kolaye. Ezali 3e degré. Non, mais quand on l'a eloko moko kuchulu ba no biete kondima ezala pena lipasa na inde lipasa na ezali ko banga. La paix. Et aller produire ba les fruits nyoso yo zali obanga. Yango na moni soki diable alingi a détruire yo. Première loro ya ko installer eza ko banga na ba doute. Mais ça leur ba les ya s'installer ba les doutes. Ora moko ekuvaka biso yeko lâcher. Serpent divin tozaka na nyoka ya nzambe na mokongo. Serpent Moïse et matarabiso wana li fondé que o bandi kwa li banga alinga miti na se afwande. Soki afo donc soki afwande Saint-Esprit yeko se manifester les yoko vivre contraire à Saint-Esprit. Même Saint-Esprit azali pe na li partie na contraire. Alors nyoso yozo banga okozwa ba réponse nango. Sur 100% ba makambo e comme la rabato. 70% ezalaka bandokité. 70% ezalaka programmation mentale na biso. Na makanisi na biso. Makanisi na biso. Sikoyo dernier degré ya foi, babengaka yango degré ya neshama. Mutu ya komi na degré ya neshama. Donc ye moko ya komi miracle incarné. Tomoni na Bible mutu lokola Paul atoki boye motoki na ye bazwi yango kaka batiango malade abiki. Mutu akomi na degré neshama akomi un avec énergie source. Énergie source aleki nzambo oyo toyebi na pouvoir. Énergie source ezali nzambo ya zanga kombo, azanga forme, azanga sentiment, yende ya créa ba yawe ba ala na ba nzambe nyonso oyo toyebi. Oh voya na le Égypte ba pesa ki kombo Amen. Amon. Et là, il est bien caché. Alors, Mouto, il y a comme un degré à Neshama. Mouto, il a incarné un miracle. Mouto, il y a qui, sans qu'il y ait prier, à comme un degré, il y a Eli, à ma parole, moula yoko betati. Yoko qui ont déclaré, n'a pas un zame likamwe salem. Wana na dimension wana ezali dimension moko très élevée ezali ba dimension lokola les papa na biso ba ai dina bala nango tango akufi côté oyo akufaki batu nyonso basekwa. Alors mutu nyonso koki okoma mais comment alors nakoki olega na premier niveau pour na koma na deuxième niveau. Comment alors nakoki olega na deuxième niveau pour na nyonso wana na lobi généralité ezali na ba clé oyo okoki olongwa na 1 komi na 2 olongwa na 2 yokomi na 3. Makambo mais la science. La Bible dit Daniel azaki na science koleka ba magicien
astrologue. Donc connaissance na ye ezaki 10 fois que ya ba magicien. C'est pas dans nzambe toi les côtes na profondeur et non na nini largeur parce que ceux qui a leur dans le bino yoko zwa libala et après diable yakobanga grade noté libala noté diable yakobo donc yakobanga profondeur ya connaissance na États-Unis ici basa makasi parce que connaissance na bango ezali élevée connaissance na yo ezali aussi force ya ba arme na yo matono mingi kozala penza na mwana nzambe wa kolimbola biso makambo maiki mema kotalisa penza pe ma kolamusa bomoto ya biso na kotuna motuna moko bazabulu pe banzelu bazalaka bongo na bamakita ba bengi bongo ba réunion le poto po ya bosangani na boyibi lolenge kan bakoki bongo penza kotombola ki pifo ya bango. Merci beaucoup. Premièrement question yo tuninga ezali lokola yolobi na ngai nazwa océan na tiango na kati ya kopo. Alors yekozala difficile mais bataleur e ba supporter na kozwa kaka litanga moko yo to tsango na kati ya émission na biso. Domaine on ezali domaine ya angéologie na alors démonologie. Ezali na science mobimba ya ba ange ezali na science mobimba ya ba démon. Pour na alors na kota na profondeur mingi te na keimba moko na réponse na question na yo. Premièrement, la Bible dit dans le livre ya Job, le jour où les fils de Dieu se rassemblaient, Satan aussi était parmi eux. Oui. Par là, tu comprends que les Arabes na ba réunion, na ba conclave, na ba congrès, il y a ba ange, mususu ba 500 bango, na ba démon. Quelque part, dans Ézéchiel, la Bible dit, Nzambe asangisi ba ndini ba nzelu alobi azali otinda moko ya le kosa ba les prophètes. Mais Ézéchiel azaki na polyvoyance. Eza na voyance na polyvoyance. Voyance okomona makambo molimo mais okomona makambo zoleka na lola te pe na lifelote. Polyvoyance yokoki omona secret nzambe na kati ya basio misusu. Okoki komona makambo ezali oleka na kati ya bale enfer. Tokangi parenthèse. Alors, na le chaque année, d'abord esengeli koyeba kino 24 heures ezalaka dirigé na 72 démons, 72 anges. Bakabolaka ngo 20 minutes. Chaque ange a na spécialité na ye na 20 minutes. Ezali na eloko basenga nzambe na chaque 20 minutes. Supposons ce qu'alors na lingi na senga nzambe supposons ni chance ya mbongo. Exemple, et c'est dans le cas des fois 18h20. Ça dépend de la demande. On a alors par rapport à la demande. C'est une position qui est à la bouille. Et c'est jour mususu tombela car mystère ma prière na ko limbola nyoso wana. Donc il y a pas wana c'est koyeba aussi que ezali na ange à journée, ange à mois, ange à année. Ezaka na réunion moko sa makambala moko année, ezaka réunion oyo ba votaka ba ange. Na réunion wana ba ko voter ange a ko diriger année na lor ba nini ba ange ba les déjà ba les mois. Alors des fois na les ça la polyvoyance il na fait année na lobaka na batu makambo ekoya na année prochaine. Avant coronavirus ya na lobaka makamba coronavirus na le décembre ya 2019. Boko loba pe ya belé kokoma kaka ba video ezali ndeko nanga miso mulimo batu miso bazaka na miso mulimo ndelo ka grave za wana te. Essentiel car ba l'action comment là ko aller fond là. Ezali lokola na moni manette mutabi comment yo moni manette non na moni manette parce que na fumoli miso. Ce que alors na kangi miso na komona manette te. Donc yelo ka grave za kana mote. Ezali kaka nde kozala boyebi mutu mona na biloko miso grave. Tout est normal. Alors nini na le réunion wana ba pona ange a dirigé année na ba événement nyonso mabe na lo malamu yosalema ezaka déjà programmé. Alors mutu na mutu ce qui alors supposons nini ezalaki alors na ba grâce esengaki ba les récompenser yo na ba malamu moyo salaki durant année ba ko programme ngo na le décembre na réunion wana pona année alors yo yekobanda ndozo yango mekeba ezali siko na côté yo makambo fandaka ezaka na sabbat des sorciers. Sabbat des sorciers c'est le makandengini bandoki pe basala ka réunion sabbat ya bandoki sabbat bandoki ezali ka par année une fois ceux qui est belé deux fois bandoki basanga na ba caleur ba ko benga ba les princes démons ba ko ya Lucifer
faire pe ya koya lokola congrès bakolobela kaya mutu moko na moko babino glove tolobaki comme fataki. Bon, c'est bon. Jean-Pierre est au bas qui a un accident. Toluki na bandenge nyonso tozuete. Mais Satan, président au bas qui tout est possible pas na yo. Mais ministre ya boye nani Molok yonde mutu yobomaka bana mike comment alors tozo ki solution te. Al bébé bandi bakozwa ba les décisions. Mais réunion na yeleka na 3h du matin. Bandoki oui, leur Nazali élevé. D'abord, ça la triangle d'évocation. Triangle d'évocation, c'est triangle moko oyo, balé esprit, balé kitaka. Si malango y atmosphère, y a ça, y a changer, y a se modifier, l'esprit balé. Alors, na triangle là, bakotia, mutu ya mwana, mutu ya chave souris, mutu ya niaou ya monde. Si malango tango yo bakosil sa évocation, sale. Et c'est métamorphosé. 3 heures, wana yekobima lokola 1 mois. Yaba réunion yeko sala kaka 3 heures du temps yekobanda de aller 3 heures si alors est 6 heures topé minuit si alors est 3 heures. Pourquoi alors 3 heures? 3 heures ezali heure lui suffire à koya kina mukini. 3 heures ezali heure Jésus a kufaki na croix. Il y a les commissaires qui ont boutou. Pendant leur il y a côté la séjour des morts, il y a libéré Batou, il y a côté la paix, Lucifer ba contrat contre les humains. Alors, mini na réunion wana bakana ka nyonso bakokio ça la biso ya ba mabe et ezali na ba part misusu familiale balandela kango que non balobaki na famille na bino établi bongate. Alors, esengeli bale ya tsua lizango. Et ça, le maranaba, sabbat des sorciers. C'est pourquoi chaque année, on a fait na organisaka conférence moko oya lore na la sarabatu. Comment alors bakoki ba les vaincre ba les forces du mal petit wana. Comment alors même yokoki gagner pouvoir ya ba ange dira alors année à sika. C'est un peu ça ce que l'on a coquille Colomba en général. Mais à part on a coquille un peu ça va tout bonus. Comment alors il y a coquille sentir ange le lengeni okoka ce qui moi zena za pene na ko susu batalisi ete moto za kana moi zena za la pene na yo abate la kaye wa ibisa kaye ke ba eloko yo ko sala te to pesa la oyo yoyebi un jour na coquille okufa Jérusalem lokola kaka nene bakimbango tango azali bazali ondimete bazali okange pa pamba tango ya kufi nesko bale honorer mais basele ata livre te yo pena bakanga yo te hein bon bakanga yo ozope fimbo na leur makambo ba fimbo mais le lenge tozo kenele bakokanga olimbola ba imbo te alors bakokanga ngate pendant mokonzi talisa ba imbo ka ezali démocrate moya alors bakanga ezate parce que atiki liberté d'expression mala mulimbola ba imbo ka moke pote donc comme OK alors comment alors yokoki o sentir ange na yo wana alors zali boni ça pesi bakinyoso bazali ola pratiquer na yango parce que ezali makambo ngana ko salela moyo d'abord sengeli koyeba que non mutu nyoso azaka na 4 anges azana ange abatela ke physiquement lié na date na ya naissance azali na ange abatela kae mentalement ya joana mutu alobelaka biso na ba 6e sens avant que likambo ya nene ya ko lobela yo yango na loi morale ezali aussi na ya archange intermédiaire ezali aussi na ange astral oyo alors donc ya bundela biso na bandoto na ba monde éthérique mais archange intermédiaire wana ajwa Carole soki osengi nzambe eloko yende moto ajwa ka transport mais bakanga pe ba ange pe na ba nini na ba kasho na ba démon terrible mwanze batindi pa nzambe akona nzela bakangi oyebi ezali alors na bato bakanga ba ange nyonso sengeli osale exercice na kopesa pono yeba soki ozaka kaka na ba ange na baza libre te alors bakanga bango référence na Bible omoni Daniel a prié pendant 21 jours la Bible dit azu réponse te Gabriel a dit déjà quand premier jour na réponse mais prince a perse mais moi la kaka tout ange ayo qui sont établis kutu Michael a côté linga bitumba na tiki bango kuna bazokunda mais la keina no point na te poa
to aller beta demo wana parce que aliki makasi alors c'est quoi la solution à nini et si tu es bizarre c'est quoi alors solution c'est nini et c'est nini moi na nzamba ni yeba est-ce que bage na nyo makaka ba côté parce que c'est nini ba nini yo de comme ça bage na biso faire wana prochainement mais nini yo to ko yeba ke ba mwanzi nga bakanga ba ndenge alors ndenge nini yo ko yeba olali na mbetu lokola mutu akufi soki ozali chrétien yoko prononcer kombo ya nzambe la religion na bino au bouddhiste ça n'est pas la religion na yo prononcer en forme ya mantra donc ko prononcer la forme ya mantra et la kisi ko prononcer la forme moko allongé supposons nazali chrétien venir la bobele là comme Jésus Jésus soki alors nazali nani musulman ala plusieurs fois pendant que nazali obele la bongo nazali visualiser lumière moko ezali leka ngai na corps na donc nazali créer image mentale na kofongola miso te si malheur na respiration donc aller na fandi nie na komi sentir kaka kino lumière moko ezali tourner na corps yoko sentir lokola ozali odinda na kati ya mbetu yoko sentir lokola ba le picotement courant ezali oleko na lenzoto soki osala yango 3 jours biloko wana osentir yango te veut dire ezali na bamwanji pene na yo te spirituellement veut dire esengeli soki koale sala bale ye précaution na baere ya ba point comme ba 3 heures okoki ko bondela pona lo sengi intervention pona lo ba le libérer bango koto yo bakanga bango ezali na le batu ebele ba yebi osalela bange na bango te yokoki otinda yage alandi mutani ya ko asengelo nyongo donc yokoki okota pe na ndota batu nga alors na kota na ba ndota batu yage alors na ndoto la ngai osenga nga banyongo soki ozali na le problème peut-être na ko libérer yo nango donc nyonso nazoloba eloko mystique eza te ezali kaka nyonso oyo toyebi te tokanisaka yango ezali kindoki nzambe moto asala satan nyonso ayebi ayekola yango epai nzambe Jérémie 33:3 babi invoque-moi je te répondrai je t'annoncerai des choses cachées alors voilà moi leur famille wana na donc na pesi ya muki mais ezali aussi na le famille ya komisa ange boye omoni ye tozali komona ngai matondo mingi nga kosepela mona mwanze po ezali vraiment malamu mingi lolenge kani moto akoki mpenza komisalela ye moko komibikola ye moko babengi bongo délivrance olopoto. Merci beaucoup. Question ezali vraiment très important. Il y a vraiment ya koloba comment alors se délivrer et c'est là d'abord maintenant nous yayeba comment alors ya koki ko aller comprendre que ya kangaimi parce que moto ya ko luka délivrance ezali kaka moto yo ya kangemi mais ba les symptômes nini yeko lakisaki na le kangemi alors na kati boale kangemi ezali na symptômes yo ba bengi envoûtement possession obsession na leur maison hantée. Quand est-ce que Moutazaka envoûté? Quand est-ce que Moutazaka possédé? Quand est-ce que Moutazaka obsédé? D'abord, essayez de il y a un envoûtement temporel. Mais il y a obsession, il y a beaucoup de temps et belé. Quand est-ce que Moutazaka envoûté? Il y a un envoûtement ezali lokola nini. D'abord, essayez de koyeba kino biso nyonso na kati ya mondo yo tozali lié. Ezali na basinga moko lokola bale étoile d'araignée énergétique ezinga kabiso. Même ata nazali ndokite, ce qui alors na komi o kanisa plante ya serre glove zika. Na kanti bongo na midi, na kanti bongo na 15h, na 20h, 18h. Yeko formé à l'éo moko ya énergie négative. Yeko ya likolo ya mutuna. Yo siko yo kombo zali na bouclier moko ba benga ngo aura, champ magnétique wano ejuaka rôle la protection. Yo ressenti basuki ya mutu eteli. Soki siko yo aura la yo ezali na ba ninyo na ba madusu. Esengeli pe koyeba pona nini aura ekoki otoboka. Soki ezali na ba madusu alors attaque ana efandi yokotambola awa na ville boye chede abendi yo plante
après alongo yo pe souhait na ngana yekokisa. D'abord envoûtement ezali programmation. Mutu azala satanique ou pas akoki ko aller yamvoûter yo soki on a eu la énergie spirituelle ezali faible. Et c'est dit on a eu ezala toujours likolo. Aussi bakoki leur ko envoûter yo grâce à changement ya babilamba. Mutu ya lingi yote camarade na yo moninga mwasabi ona globe na sepe na elamba oyo pesa ngai na alors elaka. Pouvoir zakaka na maloba même ata memi ngo na ndako nganga talobi kaka ndenge na opesa elamba oyo makambo mabe Dieu ya le komela ye. Tellement que yaza na foi veut dire à continuer à deuxième degré en watch. Maloba na ye nyonso ya mabe parce que derrière parole ça son derrière vibration derrière vibration ondulation derrière ondulation ça l'esprit à chaque fois muta ba libérer ba esprit parce que nzamba ça ki nyonso na liloba maloba wana ko la après ça kamili moto kasi milimo za rande pene lati ndenzo pene na ye sima nango alors elamba wana lati milimo mabe tango yo ko lata ngo sikoyo soki système défensif na ezali makasi te maloba wana ekomi ko se réaliser na vie na yo mutu yosi akoki ko donc ko amfute yo kaka na matabisi na odi wana alors ezali balé temporaire grâce à combo na yo date à naissance photo na yo bakoki ko aller ya mfute yo wana ezali donc télécommandé mais possession ezali possession ezali molimo mobimba afandi na kati na yo wana alors ezali te que bazali ko aller ya mfute yo ya distance parce que donc déjà leur na sala délivrance mbule ezali obeta na kati ya ndako veut dire wana ezalaki lisusu te que ezalaki envoûtement veut dire molimo ya se matérialiser avec si mbula na ndako bible eziki parce que ngalo na ba délivrance na sala nyonso bible bagagita kora nyonso parce que nzamba za so ozo sangiso ba kongo ba kozo bundikisa mais nzamba za nyonso mais mutu na mutu kora osangisi bible osangisi dina ba ya ba témoin Jéhovah ndeko na ngai oyebi to ezali lokola quatre aveugles aveugle moko simbi munoko ya éléphant moko simbi lito ya éléphant moko simbi liseka ya éléphant batuni ya éléphant za ndeni moko abi azali lokola libanga vidi asimbi liseka eza yo to facile ona zaka lokola likasa vedi vérité batuvaka wana unicité te ezala na pluralité plus alors il va aller ndimi ba religion batu nyonso nde o aller trouver nzambe zelo kwa sani apanzani alors possession ezali soki d'abord possession ezali de sortes défaut nyonso yo mutu a changer ngote yebota ka démon nyonso yo afai na kati na yo komi posséder supposons ko ale silike zali mabete kapa alors tellement que nazaka botali kumana silika kamene na alors soki yo kana na yo yekomi maléfique motema mabe Lucifer afandi na kati na yo rapport sexuel ezali mabete mais soki yokomi esclave ya rapport sexuel Léviathan afandi na kati na yo masangi ezali mabete soki yokomi esclave ya masango melite na rolala te démon loka Dionysos afandi na kati na yo démon rasta ya afandi na kati na yo alors donc il faut nyonso mutu a changer ngote et comme rappelle démon mais à part ça ezali puis alors ba démon oyo ozaki na défaut mais démon na afandi na kati na yo parce que o les fréquentaki esika moko mabe parce que ezali na ba yes donc esprit errant midi ba batu donc mission ba kufa na ba minuit ba pesa bango air bakendaka na baba bakendaka na baboîte bakendaka na ba carrefour molimo wana ya kufaka na temps na été ya kokia afandi na kati na yo soki molimo wana ezali ya monene ya mobali yo nde alors mwasi ya kobenga na mibali nyonso bakopusa pembeni na yo soki azali ya mwasi afandi na kati na yo ya kobenga na basi nyonso bakopusa na pembeni na yo soki molimo wana azalaka chomere vine mobimba ya lesufaka soki afandi na kati na yo akosala tu yo perdre musala yo perdre nyonso ndeko na ngai l'espace vide na monde ezalaka te itolekanaka na bamilimo ekotaka biso eleki alors esengeli koyeba maintenant comment est-ce qu'on peut aller identifier comment alors na koyeba kino possession eza na kati na ngai na kati ya ba sensation ya corps na ngai comment alors na koyeba premièrement goût ya prière yeko diminuer donc comment quoi donc malamu fan de la novelas malamu fan de la porno mais on fan de la Bible
donc Bible il comme dit la dictionnaire aux allez autant parce que c'est prière exacte deuxièmement banoto na yo yokobosa nango parce que soki alors diable alingi a détruire première chose akobomana ba radar na yo ezali c'est système à guerre olingo détruire ennemi autant na système moko ya ba agent secret okoti obimi ba yebi to bebisi ba armement na bango alors wana yo ezali danger troisièmement bale bourdonnement na matoi pamba pamba bale vertige pamba pamba donc des fois il y avait nigno parti sous à chaque fois muninga ya kozwa yeloka malamu oyoki kanda bonheur muninga yekomi peso kanda yebaka diable fandi na kati mwana mboka donc c'est une par là na kokisko yokola